Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bindo isolomo gango benzo. Nakuta nina shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission y'a bien, bagago y'a bien, théâtre y'a bien. Yo soya malamu, yo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana yebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosorisa yo masolwango eza ya nanyo chez Landry Kingelezo. Chez Landry Kingelezo. Makambo ya solo eza awe. Chez Landry Kingelezo. Makaga ya solo eza awe. Chez Landry Kingelezo. Masolo ya solo kuna teo. Chez Landry Kingelezo. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous. Kobo sana teo. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mwana mama nyese tulenge nyange ya Clovis, ya Brunelle, ya Annabelle, ya Gladys, le Calfred, le Kanene, le Kakage, no kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armelio. Merci bandeko balandi bakali magazine motuna na bino pe biyano na bango e bondisa pe epesameli wa bino leki wa bino mona wa bino Dete Landry Kingelezo mona mama Agnès tout lenge azali ngai mote nazali équipe technique ezali kosalisa ngai na nsima ya kamera nazali na mwana mboka ingénieur Gracia masana yoso ya makasi réalisation tasimbi yango coordination ya Dete Landry Kingelezo ezalaka na ngai esengo na kotaka na bandako sans invitation pe na Boete na banda masono na mokolo malelo esimbo de sa divinité tata Simon Kimbango qui a mané le patron de la 4e génération na pesi mama Régine Mokolo na France Mbote na pesi mama Blandine Wasunga na Afrique Sainte Mbote na pesi Samantha Toulé na Italie na pesi Mbote na pesi Giscard Bellove na France Patrick Kiame na États-Unis américains petit magique pénétration grâce à nos massacres personnels makase et ma biso tous les cas voilà ndenge toloba kaka awa nde esika esipelisaka ba téléspectateurs nyonso balandaka Dete Landry Kingelezo dans le monde na plateau nanga nazanga moko te naza na ndeko na bino tomona na bino tobeta na lisolo ya tata Simon Kimbango na mokolo malelo lelo tozali le 12 septembre 2022 le 12 septembre 1887 eloko nini esalamaka na kati na mboka na biso RDC to na kati na mokili mobimba mbote na yo papa mote papa opesa biso kombo na yo kombo na ngai ezali papa Jefite. Voilà papa Jefite Iolo oyoki ndenge na lobi tozali kobeta lisolo ya le 12 septembre 1887 eloko nini esalamaka na kati na mokili mobiso. Merci papa na mutino tuni ngai le 12 septembre 1887 ezali ya liboso ezali mbotama ya papa Simon Kimbango donc nzambe na biso papa Simon Kimbango abotamaka le 12 septembre 1887 yambo abotama na 1600 wana bazali koyebisa biso ntango mama Kimpavita abandaki koprophétiser mpona ya boyei ya papa Simon Kimbango abandaki bien koprophétiser azali kobondela bamindele babandaki kolinga ete babandaki tandis que abandaki déjà koyebisela biso déjà kombo ya Kimbango abandaki kolakisela biso déjà kombo ya Simon Kimbango mais bato babandaki koyeba ete parce que mpe kombo ya Kimbango ezalaki te avant papa Simon Kimbango abotama kombo ya Kimbango oyo komona na ntango papa Simon Kimbango abotama le 12 septembre ezali mbotama ya papa Simon Kimbango ntango mama Kimpavita azali koprophétiser mpona mbotama ya papa Simon Kimbango na 1600 ezalaki ata bato babandaki konzimela
tata nzambe bazalaki ata bayebi papa Simon Kimbangu te mais soki mwana azobela mama kimpavita mito omona soki abondeli mpona baona nkombo ya papa Simon Kimbangu omona babiki omona babandaki koyemba banzembo kaka babandaki kokotia papa Simon Kimbangu omona mwane par exemple so mwana kufi baomoyemba mwana Kimbangu kakufidila mwana banzembo babandoyemba na ba 1600 bana pe babandaki kobika na tata Simon Kimbangu na botami wana tata Simon Kimbangu na botami mama Kimpavita déjà mama Kimpavita a annoncé boye il est tozali tant papa Simon Kimbangu abandaki ko annoncer pe boye ya kolo Yesu papa Dialunga a botamaki te mais papa Simon Kimbangu abandaki ko annoncer zanet lipate pona nini tobenga papa Simon Kimbangu prophète Simon Kimbangu c'était un vrai prophète et ça bonté parce que prophète jamais atteint un groupe de prière to koyoka te prophète ça a prophétisé pour un prophète et ça l'a raté par exemple de moni on appelle cet exemple prophète moi songolo pakala a prophétisé pour un prophète Mishushu et ça l'a raté parce que bon tout bazar ndemo mais maman qui me pas vite lokola zalaki prophétesse azo yangwana abandai ko prophétiser pour na boye ya tata mono santi yango zande mona ba église de rappel so bazali ko prophétiser ba lo barani Jésus revient bientôt ba prophétiser pour na kolo Yesu donc prophète jamais ko prophétiser pour na mninga na prophète ça prophétiser rande pour na boye ya tata nzambe papa Simon Kimbangu azadi nzambe en 1887, le 10 septembre, papa Simon Kimbangu a botami. Donc papa Simon Kimbangu a botami, papa Simon Kimbangu a botami parce que mon azala so botami à Leli, pe à Ningani. Mais papa Simon Kimbangu a botami a bimi logo la mort. Abimi mort nende batu badimara ba mort ne mona akufi tong baboti. Ah bon? Donc mona azo bouger te mona azo lelate. Mona donc azo ningana tate. Maman na bango libandi. To maman bango wani olele bakebwe bagani bakomi koyemba. Nzembo oya depuis kala ya 1600. Mwana mpongo Kimbangu otimpa kakufidila mwana. Papa Simon Kimbangu abushaka te abouger. Baki koyebisa nani papa tata kuyela papa ya papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu asali ni mwana asali ni abouger. Babandeli su mama Luesi kaka zaka na pasa zolela na mwana nakufi na boti babandeli su koyemba mwana mpo Kimbangu kakufidila mwana papa Simon Kimbangu alela te aleli donc ezali kolakisa da ba miracle yambo abotama mais ba miracle bande ko salima mama Kimpavita abande ko bikisa bato na lotomo ya papa Simon Kimbangu ya mpe to monaka ba prophète musu ba bikisa pe bato na lotomo ya kolo Yesu pe accompagner na molimo osantu papa Simon Kimbangu mais kasi papa Simon Kimbangu azali prophète ke bato bolimbisi bato ya église na biso ba église de Ravel balobaka ete Simon Kimbangu azali vrai prophète bao baende bazali ba faux prophète te ezali bon te totika makambo ezali kosala Simon Kimbangu azali Simon Kimbangu azali le Saint-Esprit parce que moto azalaki prophétesse ezalaki mama Kimpavita oyo bato bakaye na moto oyo ntango batumie na moto alobi ata bobomira likambo te na mikolo ezali koya sango ya Simon Kimbangu kosala nini ekopanzana likambo na nzambe atebomba nsukasuka epanzana so totali bien mokonzi ero ntango ayoki ete nini oyo likolo eningani mongo na nzambe ekiti lokaka ebenga mokonzi ero de comprendre que donc mokonzi oyo aleki nga bota mikolo Yesu atindaki ke bakende kokangele kolo Yesu atindaki banani banganga nzambe donc na ntina nini ke ntango bakoyeba place kolo Yesu aza baboma baangeli mpe balobeli balobanga nzambe balobi kokende lisusu eba mokonzi ya role te bokende na nzela boye parce que alingi aboma mwana nzambe donc alingi aboma nzambe te abimeli bamari na Joseph ke bakimisa kolo Yesu nde ntango Herode ayokaki boye alobaki baboma bana nyonso tu oyo bakoyebisi mibu mibale na baoyo bakoyebisi yango te bana nyonso bakoyebisi 200 na baoyo bakoyebisi yango te babomaki babebe nyonso mais kasi vike likambo na nzambe ata soki okundi yango wapi
ebimaka kaka yango tomonaki ete likambo ya nkolo Yesu ebimaki parce que ezali ya tata Nzambe yango mpe papa Simon Kimbangu meme matango batumbi mama Kimpavita parce que ntango batumbi mama Kimpavita babulaki ete esili makambo wana esili Simon Kimbangu esili sango na ye ekoya lisusu te tokoyoka lisusu kombo na ye te na Roma ntango na Angola na Roma batumbi mama Kimpavita nzoto na ye ti sikoyo bazikisa bambuta kutu bakendaka kotala yango bambuta ya collège exécutif yango wana ntango batumbi mama Kinzembo babulaki ete ke ndeza boye sango ya Simon Kimbangu abupia tandis que likambo na tata Nzambe ebombamaka te ata soki okumbi yango ebombamaka te nde moko mpe na papa Simon Kimbangu akiangani ntango bato bamindele bayebi ete ntango donc soleil ebrille bamindele bayebi ete Nzambe déjà dini bamindele balobi bapesi consigne ke bakende bazoluka bana babebe nyonso baso babebe nyonso bapesa bango nini bapesa bango nini bateme nde bakimisaki papa Simon Kimbangu kiangani donc bakimisaki parce que bamindele wana bayebaki ete soki kaka toretrouve Simon Kimbangu kiangani donc tozwi Nzambe tokende kopesa ye mayele eza mpe nde mona papa kisolokele ntango bakende na ye bamona eke mona aza moke azali na connaissance tokende kobebisi donc eza makambo ebele bato tu tobengaka banzambe makambo wana esalamela bango voilà Black Media la chose molokani ya mama Nathalie ya solo papa Jevité Lolo bandeko nyonso bazali dans le monde papa Jevité ntango tata Simon Kimbangu apotami eloko nini esalamaki na kati na mokili na biso merci papa eloko na ngai naloba ntango papa Simon Kimbangu abotami première chose elingai kolakisa ete papa Simon Kimbangu abotami donc Nzambe abotamaki ntango papa Simon Kimbangu abotami na 1885 bamindele bayebaki ete déjà ke Nzambe alingaki te ntango bacomprendre ke papa Simon Kimbangu abotami parce que babandi akoteka bato la conférence de Berlin la vente des esclaves terminée na 1887 comme ekalisi koteka mutu te po déjà mukolo mutu déjà sali nini abotami donc première chose yango wana yango so botali bakoko na biso babandaki koteka bango bato bazoteka bango yango so botali bien histoire ya Joseph mpe batekaki ye yango omonaka ntango kaka papa Simon Kimbangu abotami bowumbu esilaki nano epa na biso koteka bato esilaki mais soki papa Simon Kimbangu abotamaka te papa batata bamama mais lelo bozali komona biso tu tomona na lisusu te tekenda bowumbu nde bana Israel bakotaka bowumbu na Egypte kasi Simon Kimbangu yo wana abotami vente des esclaves esili kasi bozali kondima ete azali Nzambe tolobela ndenge ni donc ata soki tozali bakimbangiste te ere moko toprendre nanu conscience tozino likambo mpena oyo baémission tolobelaka ngo tozongo mpena na tolobi totika nao baventure toyoka nao makambo oloba ozongo mpena nanu ya donc ose confie nango otali mpena bien ocomprendre biloko ebele mais eza nde moko nde par exemple so bebisi yo Congo ekomamaka bio balakisi yo Congo ekomamaka C O nino G na O ntango balakisi yo bongo yo okangiki ya Congo ekomamaka bongo C O G O mais nzoka balakisi yo mabe ntango mutu ayeski okoeclaircir yo mutu ya malamu ayekoeclaircir yo mwana mutu alakisi yo bongo ata so papa na alakisi yo akosa yo ayebi te Congo ekomamaka na C O N G O yo omona nini lokuta po ete papa na alakisaki yo eza nde moko na église kimbangiste ntango bapapa ya bino ya milimo bazali kokamba bino parce que sotali bien église elongwa nde ezalaka église bakoma batangi verset na lolenge ezaleli batangi verset olie babanda koexplike bake na onda ntango paster azosambela Nzambe tala version na tangi makambo na oloba ezala ngai te mais yo moko molimo oloba kati na nga bato bakomprendaka te donc paster aza lisusu te surtout na baéglise de reve kaka molimo moto ezali koloba donc c'est faux ntango paster akoyebisa bino bakaka mosusu ezali ya mabe bino bocroire yango ya solo na kati nini ya molimo Simon Kimbangu azali Nzambe ntango abotami nde la vente des esclaves terminée na le 12 septembre 1887 donc kaka botami bamindele balo
conférence de Berlin terminée, la vente des esclaves, donc c'est fini. Yangwana, merci. Voilà, bande konyoso balandi batali était l'entretien si boyoki ndenge mwana na biso toleki na biso jevite yolo azali koloba likambo ya tata Simon Kimbangu alobaka yango vraiment na bosembo nyonso ya solo tata jevite yolo ntango tata Simon Kimbangu abotami bazali koteka biso batiki koteka biso tata Simon Kimbangu ayi na kati na moke mais bato ebele ntina moi mwa lelo tata Simon Kimbangu azali kondima ete tata Simon Kimbangu aye aboti bamvola misato balobi or tata Simon Kimbangu ye lisusu aboti azali kondima lisusu babana wana te tata si bamvola baboti pe bana na bango na moi mwa lelo yoko ikoloba na bato nini oyo bazali kolanda biso ete tata Simon Kimbangu kaka oyo ayaka na 1887 kaka oyo tozali na ye abotami na 5 ans te boikoloba na baoyo bandimaka te ntina moi mwa lelo. Merci papa na mtuno tuninga yo nazali koloba papa Simon Kimbangu kiangani tango asalaki 5 mois na Kinshasa alobaki ete soki kolo esa botaka mais lingomba na biso eza boye te to mpe mokili ezali boye te ezali donc contraire ya batata nzambe. Donc pourquoi tolobaka ete ke kolo esu akufaka asekwaka mais tolobaka ke kolo esu akufaka parce que amonaka ndenge monsieur Sile esila pete amonaki ete oyo toza nango esali nzoto ntango na seri nzambe azalaka kobonga na bamai donc wana ezala c'était normal mais to nzambe alati déjà nzoto na biso bato akomi fo ase reposer nzoto ebelaka nzoto epemaka nzoto mpe akoki komona ete ke nalembi nzoto eza lokola enveloppe pake ya neti so batie mokanda na kati ya enveloppe wana ezwi mai okoki kozwa enveloppe wana olongoli osomi enveloppe mosusu okoti na kati ya mokanda okangi ndenge moko wana banzambe na biso maombo basalaka papa Simon Kimbangu. Donc papa Simon Kimbangu oyo tozali kolobela ya lelo ya le 12 septembre oyo bato bakomprenaka te papa Simon Kimbangu ya liputa ya 1887 ye wana papa Simon Kimbangu kiangani oh parce que so otali bien le 12 septembre 1887 na le 12 octobre 1951 tokolobela mpe likambo wana le 12 octobre donc ezali kufa mpe mbotama papa Simon Kimbangu alobaki bien na bana na nga misato na ba oyo parce que bana ya basi na ye bazalaki na bazeli donc ntango bazali na bazeli alobi na bana na nga misato na bana basi na nga misato nde baza na bazeli boka obota mwana mobali ye na nga Simon Kimbangu kianga na zeli donc mpe esalami mwana ya papa kisolokeli aboti mwana ya mwasi mwana papa Diangenda aboti mwasi ya papa Diangenda plutôt aboti mwana mwasi ya papa Dialungana mama kiwa Sicile aboti mwana ya mobali ye wana papa Simon Kimbangu kiangani tozali kotia tembe mpona nini ye wana nzambe en plus pe tant totali bien papa Simon parce que son mutu akufi faut basala ye autopsie donc bapanti papa Simon Kimbangu bakie kosala ye autopsie parce que batela boye michopo ezali oh parce que mutu soki aza na kati na bomoi il faut michopo ezala mai ezala makili ezala parce que abande kolia ndeni abande kosuba ndeni na mutema bapumo donc oh balobaka donc batima nyonso ya nzoto mobula esengeli ezala donc eloko nyonso ezala mais bapanza bamoni eloko te donc nzoto vi oh ekamusi bon oh mutu abande kolia bamoni eloko te ndeni vide mpe mutu tobeti azala na bakilata azala mai te tomona vide ndeni tomona wana ki obotama donc papa Simon Kimbangu azalaki na camarade ne moko ayebisaka camarade na ye donc comme message comme testament atikaka déjà nde tozangana nga na ngi nakufa yo camarade na nga natikeli yo maloba na bana basi na nga misato na baoyo baobota mwana mobali ye wana nga Simon Kimbangu kianga na zoni nake mpe pa Diangenda vike nayebaki ete parce que likambo wana ayebisa papa Dialungana te ayebisa papa kisolokele te ake koyebisa papa Diangenda likambo ezali mpona nini eza te ke affection yaki mwana suka te ezali ke nzambe ayebi asignale mpe na nzambe asignale donc desi nzoto na ye ke nde nazokende boye nde mpe naza na nzoto na yo nde naobotama lisusu na 1951 ntango naokola
yo okobuzala déjà cassé na nzoto no ezala cassé nde na okende na nzoto ya Simon Kimbangu kiangani yango wana zali yango soki otali na Jean chapitre 14 verset 15 à 18 bokomona yango donc molimo mosantu ntango molimo mosantu alati nzoto eza ngai na yo par exemple napesi exemple nalobi ngai te par exemple esonga molimo mosantu nakokola to nakokola nakolemba tomona bamikolo ti omona ko mpena na kelke akokotambola te parce que ezani nzoto ezali nde mo papa Simon Kimbangu amonaki ete nzoto elembi makasi parce que misio ya suka ezali ye bomona te ke moto mosusu akoya nde balobaka ete ke kolo yesu akoya kolo yesu akoya kolo yesu aya kala parce que na l'an 0 nde balobaka ete likambo ya kolo yesu aya kala makambo wana tu deya te expliquant mpona makambo ya kolo yesu yango nalingi koloba ete papa Simon Kimbangu na papa Simon Kimbangu kiangani bazali motu moko plus papa Diangenda papa Simon Kimbangu papa Diangenda papa Simon Kimbangu kiangani bazali motu moko parce que papa Simon Kimbangu na papa Simon Kimbangu kiangani papa Simon Kimbangu atikaki testament mpona ya boyi donc boyei na ye lisusu na nzoto ya Simon Kimbangu kiangani mpe boyei na ye lisusu na nzoto ya papa Diangenda papa Simon Kimbangu azalaki so papa auti musala boye aye bana bazoyemba ye papa Diangenda omona ye papa oyo tobengaka kolo yesu omona ye ayambi papa kisolokela roya papa omona ye ayambi mais papa Diangenda ntango roya omona sala nini ayamba boye akoti papa Diangenda bakotani batransparent papa Diangenda eloko wana ebana ekopesa epasi ti ntango ozomonke yango nazala na mokili otendeni papa abotanga te pinina me ntango ayekokola conscience mpe bonzambe eyokomonana na miso ya bato ete nzambe molimo mosantu yango wana bazalaki kokotana batransparent yango wana tozali na Simon Kimbangu kiangani nzambe molimo mosantu yango komonana na musée so ozwi tous les deux photos ya papa Simon Kimbangu ya liputa na papa Simon Kimbangu kiangani osangisi yango boye nde la musée basala omona clair pinake oyo ezali nini nzoto moko yango papa Simon Kimbangu bomona ete ki achange nzoto boloba te Simon Kimbangu akufa kala Simon Kimbangu te eza bon te Simon Kimbangu asekwa te eleti ngai nalobi ete nde nazabo soki nakufi bozali omona naoloba mama so nakufi par exemple kake kobeka so nakufi par exemple biame kobima na kati ya tombo na nga so nakufi par exemple na place na kokufela soki boye bokomona bamillion eza neti nazali natie motu moko comme témoin nalobi bokomona bamillion ntango bokomona bamillion wana bondimi ete makambo nayebisa bino esoi ya neti ngai nalobi ete nazali nzambe mpe napesi bino baepreuve ebele nasali bikambo ebele bondimi te kolo yesu abikisaki Lazare après 4 jours papa Simon Kimbangu mpa olakisa biso omatoyebi te boyeba te abikisi mama Dina boloba après 3 jours solande isola na bien mama ezalaka 4 jours 3e jour nde bakomaka na nkamba bayeka okutana na papa Simon Kimbangu après 4e jour nde papa Simon Kimbangu abikisaki esola kopola me nzambe viki azali nzambe asali yango merci. Voilà, bandeko nyonso balandi biso na mokolo lelo topesi bino mbote ya solo biso tozali basoda ya tata Simon Kimbangu tozali beta lisola ya tata Simon Kimbangu papa j'évité tokomi na biso na suka maini na koyi koloba na baipanso bazali kolanda yo bisika nyonso na Butembo na Ituri na Lubumbashi na Chikapa na Kinshasa na Poto na bisika nyonso bazali balandaka dete landri kingelesi okoki koloba na bango nini mpona tata Simon Kimbangu napesi bato nyonso tu oyo balandaka dete landri kingelesi merci bocontinue kosabone mpe bocontinue baye nyonso oyo balandaka dete landri kingelesi partout dans le monde ntina ba YouTube nasengi bokoma soki par exemple mwa kokoso ezali bokoma dete landri nakobenga ngai akoyebisa ngai bokoma bokomante mpe boeme mpo bosabone mpe lisusu mpo ete bokoka kokoba na kolanda bavideo na biso ezali kaka oyo ete baemission tosali eza kaka oyo te mikolo ezali koya tokosala kutu baemission ya kitoko mpe oyo kopartage savoir na biso nyonso oyo kopartage kontima kokolisa kontima na biso nyonso oyo tu mpe azalaka na tembe ya Simon Kimbangu to mpe oyo azala na tembe ya Simon Kimbangu te bozwa numero ade te soit so mpe bozali
pour ça le numéro est 082 48 47 531 089 56 89 580 donc 082 48 47 531 089 56 89 580. Merci. Voilà, merci. Téléspectateurs, nous sommes dans le monde. Les qui n'ont pas tout le monde à la bichou, à l'obéi, nous on a le camp de Tata Simon Kimbango. Vous commentez, vous s'abonnez, vous partagez les missions, vous savez la bichou moins bien. Donc nous on a bichou le col en boule à tête, donc si bah ils n'y sont beauté, vous bah c'est la réalité là. Vous comprenez les gars, le moment voix, ça va moins bien mais comme tel le 12 septembre, les alliés naissance il y a Tata Simon Kimbango, tu vois côté que vous boité, vous allez le camp de Tata Simon Kimbango, pas battre bichou qui va soleil Tata Simon Kimbango. Tu vas continuer le camp de Tata Simon Kimbango. Nous avons le bagage bino, le camp de Tata Simon Kimbango a été la l'église na boutique à mon makolo, na vous allez soutenir na camp. Dès que nazali na relevé la carte le camp de Tata Simon Kimbango. Pesi maman Régine nous condole les choses en France. Beauté, na pesi maman Gilles Vancil na tout le moment na vie tout lengue pourquoi pas na bossa na masse na BZ na Angola. Il y a des simbi fliqués Angola pour na pêcher mbote mingi babusi pour ngani pe kuna za Angola ba filisi nyoso ya matete ba Angola na pêcher bino mbote mingi na pesi ba filisi nyoso ya matete ne kingelese plus kingelese nene kingelese mkage kingelese na pesi famille tulenge mobima mbote na pesi ya na biso moko finaliste tulenge za Angola blanche tulenge na pesi ba obaza na poto roli tulenge fait mixer zala na Tata Simon Kimbango kuna na Brazzaville na pesi mbote grâce à nous masamba simba qui biso na caméra wana réalisation bazala ki pena piba wana soki Tata Nzambe abaki biso to mona nimbala ya sima bye bye Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingele's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bindo isolomo gango benzo. Nakuta nina shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission y'a bien, bagago y'a bien, théâtre y'a bien. Yo soya malamu, yo papa koki kotala na bana eza bio. Tunangana ebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo Landry Kingele's. Landry Kingele's. Makambo ya solo eza awe Landry Kingele's. Makaga ya solo eza awe Landry Kingele's. Masolo ya solo kuna teo Landry Kingele's. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous kobosana teo. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mwana mama nyese tulenge nyange ya Clovis, ya Brunelle, ya Annabelle, ya Gladys, le Calfred, le Kaneneo, le Kakageo. No kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armelio.